Shalom, shalom, peuple na Zambie. Zambie na bolingo asali biso faveur ya komona na susu mokolo na lelo. Yo ozalaki ya kolala, ozalaki ya kolamuka, ozalaki ya kobima, ya kosala makambo ebele. Tala lelo Nzambe na bolingo na ye aleki susu na ko permettre kopesa ngana yo libaku ya komona mokolo na lelo. Bato ebele na mokolo na lelo baza kolela. Ebele baza na kati na ba problème. Ebele ba situation ekomeli na bango mwa mobulu baza koyeba eloko nini bakoki kosala te. Kasi yo Nzambe apesi yo libaku, Nzambe abateli yo alingi ete na mokolo na lelo toleka na komonana. C'est pour cela tisengaka ete topesa Nzambe lokumu, esengaka toyeba na ko glorifier ye na o nyonso monene na osala pona biso. Toyoki sango ya bato ebele bakufi. Peut-être na nzela ya mai pona koluka kaka à la recherche du bonheur, peut-être entre guillemets na ndenge bango bakoko kanisela. Or bonheur ya moto Nzambe nde ayebaka yango na bisika nyonso o atiaka moto, ayebi ete moto akuvivre na esika ya boye. Jamais Nzambe akotinda ona mboka moko oke okoma peut-être na difficulté olika na kokufa na nzela. Soko kufi na nzela peut-être ezake no eza nzela wana o Nzambe abongisaki te pona yo. C'est pour cela esengeli oyeba ete tango nyonso vivre ka mwana na Nzambe ezalaka Nzambe ne mutu abongisaka pona mokolo na yo, Nzambe ne mutu abongisaka yo kofanda na mboka boye. Soki o se retrouver na mikili na bapoto yeba ete Nzambe abongisa yo pona yo peut-être ofanda na mikili na bapoto. Soki pa bongisela yo poto te eke oye kaka peut-être na mutu makasi na yo. Nde wana omonaka moto mosusu arumeli na poto esali ke barefule ye. Arumeli ete afani na poto makambo eza kosimba kaka te, amoni kaka moyen te azonga. Okokoma lokola Jonas na kati na libumu na mbisi ye okola saki mutu makasi tikilo Nzambe azongisaki ye kaka na place oyo esengelaki o atindaki ye. C'est pour cela bien aimé esengaka na moment nyonso toyebaka penser na Nzambe kati na bavi na biso. Oyo nini Nzambe aza kolinga biso tozala, oyo nini Nzambe aza kolinga biso tosala. Yango moni na invitaka biso tango nyonso toyeba na koyoka parole na Nzambe, koyoka mbela, donc c'est-à-dire koyoka écoute o Nzambe abongisi pona peuple na ye. Yambo ete tobanda koyoka o Nzambe abongisi biso na pokwa na lelo esengaka nanu topesa Nzambe gloire lokumu na o nyonso azosala pona biso. Éternel Dieu de grâce ekumama na yo poto zali Nzambe na pamboli yo poto zali elika na bon moi. Papa moma na yo ya parole yango yo Nzambe lobela peuple na yo o yo bongisaki pona bango. Na koisi nyonso ya moini satana, ya incrédulité, ya distraction, ya égarement des messages au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Papa yo mata tika etengai na kita pona lokumu na yo. Na pamboli yo au nom de Jésus-Christ. Amen. Bandeko balingami ndenge na koloba Nzamba bongisaka makambo malamu pona tina na bavi na biso. Soki mutu azali na distrait, soki mutu azali na kati na distraction, nde pa ikani omonaka makambo eza kosimba te, pa ikani omonaka mutu a faillir, mutu akoisami, mutu atondisami na makambo peut-être o esepelisi Nzambe te. Mais yo oji libaku na mokolo na lelo peut-être ya koyoka ngai, ya kolanda ngai, bien aimé esengaka toyoka toyeba nini Nzambe alingi pona tina na bavi na biso. Soki Nzambe abongisa yo makambo ya malamu yo koyeba yango nini okoki kosala. Yango na thème na poko na lelo tonito lobela sur tout va bien. Pourquoi toza kolobela tout va bien? Toza kozwa passage na biso na mokolo na lelo tokotanga yango na 2 Rois 4 eza na 22 tina 37. Mais na kotanga ngo na kumatamata tout ça ko sauter c'était par rapport ya texte eza moi molai. Bible lobila ngai boye. 2 Rois 4 22. Elle appela son mari et dit, envoie-moi, je t'ai pris un des serviteurs et une ânesse. Je vais aller à Nath vers les hommes de Dieu et je reviendrai. Et il dit, pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui? Ce n'est ni nouvelle lune, ni sabbat. Elle répondit, tout va bien. Puis elle fit sceller la ânesse et dit à son serviteur, mène et pars, ne m'arrête pas en cours de route, sans que je te le dise. Elle partit donc
et s'est rendu vers du Carmel, vers la montagne du Carmel. L'homme de Dieu Léa aperçu de loin, dit à Géasi son serviteur, voici cette Sunamite. N'a sauté. La mère de l'enfant dit à l'Éternel, est vivant et ton âme est vivante. Je ne te quitterai point. Et il s'éleva et la suivit. Élisée entra et ferma la porte sur eux deux, et il pria l'Éternel. Élisée appela Géasi et dit, appelle-la. Et elle vint vers Élisée qui dit, prends ton fils. Elle alla se jeter à ses pieds et prit son fils et sourit. Oyo touti kotanga weza texte moko ezali moulayi mais na tanga ngo na ko sauter par rapport ya kozala un peu rapide na matière na poko na lelo. Touti kotanga wana eloko toza kolobela na tina na la femme moko to ko benga la femme Sunamite. Mwana mwasi oyo Bible eza ko benga ye la femme de distinction. Azaki na problème na mwana Mose na Nzambe alekaka tango mosusu na kati na ndako na ye. Mwana mwasi abandaki kobota te. Pendant mikolo ebele, mobali na ye pa komaki mpaka. Et puis, azalaki vraiment na désespoir que non un jour akoki kobota. Mais ça qui était mokolo moko, ye atongelaki mosali na Nzambe ndaku, anakati na ndaku na ye abungiseli chambre ete soki mosali na Nzambe aleki abeti mwa tour na contrée wana na kati na ville wana, akoki koya ulia futaka ba hotel. Olia lukaka bisika kolalela, ya lingaki ezala lokola lipamboli. Pona atina na bomo ina ye alingaki ete mokolo mosali na Nzambe akoleka ye alalaka kaka na kati na ndako wana. Mosali na Nzambe amonaki eloko wana ezalaki malamu po ete abandaki kolia na kati na ndako wana, kolala na kati na bamalili, na kati na bamoyi. Ayebi ete azane sika ko bombama, ayebi ete na kati na nzala azane sika ko kolia koki komela. Ezaki epa na mama o la Sunamite. Mais na kofanda ayaki ko remarquer ete mama oyo azaki na mwana te. Bien aimé na ngina yebisa yo ete moto nyonso oyo azali mama moboti to pe papa to mama soki azana mwana te tolobaka yango ezalaka susi na mikolo. Moto nyonso na sela mokili alingaka ete azala na mwana. Moto nyonso na sela mokili alingaka ete soki afandi na mwana na ye ayebi lolenge nini akoko tinda ye, lolenge nini akoko pesa ye éducation. Mais mama oyoyo na makamu nyonso azaki nango na mwa mbongo na ye mokie akokaki kotonga pe ndako mais ebandaki kosufiri ye te po eloko moko malonga ezangaki na kati na vie na ye. C'est pour cela mosali na Nzambe amonaki yango tango azaki inspiré na molimo mosantu ya comprendre ete mama oyo azana eloko moko songolo eza komanke ye. Eloko ngo ezalaki nini? Eloko ngo ezalaki mwana. Ayebisaki mama oyo ke mikolo koya en tout cas okobota okozwa mwana. Lolenge pa yebisaki ye mama oyo pe alekaki na bambule oyo epusanaki na année prochaine. Alekaki pe na kozwa zemi pe abotaki mwana. Mwana pusanaki mais komaki na mokolo moko papa na ye ake na mosala place akendaka kosala. Mama atikali na mwana subitement kaka mwa maladi mukie mwana wana akufi. Kokufa akufi, mama oyo azoki mwana ake kolalisa ye na chambre oyo akongisela mosali na Nzambe. Eloko nini esengeli asala atindi ba serviteur na ye. Alobi bokende pa ya papa et pa ya za kosala boyebisa ye ete atindela nga ba serviteur mosusu et puis na mpunda ngana kende mbangu komona mosali na Nzambe. Eyaki kokoma ete ake kokutana na mosali na Nzambe. Mobali na ye atuni ye. Alobi mais pona nini lelo yo ponika kokende okutana na mosali na Nzambe? Toza pe na mbula ya sikate, toza pe na periode ya sabate. Pourquoi yo ngo kende komona kaka mosali na Nzambe? Yalobi ete likambo ezate en tout cas tout va bien. C'est pour cela na biso ke temo na poko na lelo to kolobela sur tout va bien. Tout va bien bande ko balingami. Tozana ba problème mususu komela ka biso na kati na ba vie na biso, na kati na ba problème na ba foyer, na kati na ba étude na biso. Ok kotanga bo tamuso ba koti na yo eza ko bunga. Ok kotanga bo peut-être na professeur moko bozoyo kanate. Mais na lingi na yebisa yo te par rapport ya makamu nyonso wana, nyonso ezala kaka bien. Nzamba bongisaka eloko moko ya malonga pona tina na ba vie na bato. Nzambe na buka lokuta te ndeko nanga. Nzambe saka lobi na yo ndeko molingami mwasi to mobali.
yo na ne boye kozala mutu boye yo ko vivre makambo boye olingo linga te yo kozwa yango na ngina yebisa yo ndeko nanga soki nzambe apamboli yo akopambola yo te polobi yo leka na koyoka pasi akopambola yo etikali bénédiction moko ya libela na kati na vie na yo. C'est pour cela mama oyo nzambe mutapambolaki ye na mwana mais kozala ete mwana ana akufi mama oyo akanisi alobi ete nzambe akosaki ye nzambe na ngina yebisa yo bien aimé azali chinois te ke aleka na kosala biloko oyo ekufaka ntango nyonso nzambe azali chinois te soki asali tv boyebi ete tv eza na ngonga molai te lobilobi efe kufa soki chinois asali telefone ekoko rumela te boyebi ete mikolo ekoya telefone ezali bien te. C'est pour cela na bapoto to fanda kaboye. To lingaka te biloko na ba Chine le kana kokota na mikili na bapoto. Soki chinois kotisi eloko na ye na mikili na ba Europe, c'est-à-dire yeba ete biloko wana ezali ya dire moko ya mwa mulaye eza makasi ezali déjà testé que non eloko ekoko fanda ko ezala utiliser na Europe. Mais mingi na Afrique, ba chinois na lolenge na bango basaka biloko na bango erumelaka te. C'est pour cela ngina yebisa yo ete bénédiction na nzambe ezalaka neti ya ba chinois te ke biloko na bango erumelaka te. Bénédiction na nzambe ezalaka na biloko oyo ekendaka mpona korumela yo mutu epesaka biso elonga. Yango na yebisi yo boye mama oyo mwana na ye akufaki alobi na nzambe nzambe pourquoi okosi ngai yo nayebi etokosaka te mais yo okosinga mwana opesi nga aleki na kokufa. Bien aimé na ngina yebisa yo ete batémoignage ebele minene oyo nzambe asala na bato ekangama ntina moi na lelo ezalaka. Un exemple tokokozwa ya ba ana azalaki mwasi abandaki kobota te kolela ntango nyonso me nzambe apesaki ye mwana mpe mwana na ademeraki makasi ezala barite bazalaki mpe kobota te me balelaki epa na nzambe bazwaki lobiko epa na nzambe mpe bazwaki bana boni mwana mwasi oyo la femme tsunami to bible eza kobengawa na ngina yebisa yo bien aimé nzambe azali aujourd'hui et éternellement, c'est-à-dire azali lobi lelo mpe libela na libela oyo ye alobaka yango asalaka nzambe bolingo azala yango ebele mpona ntina na vi na yo yango ya mpe azala yango ebele na ntina na bato bazalaki oyo bakufa koleka biso Paul, Jean, Pierre, roi David, roi Salomon nzambe alingaki bango lolenge moko na yo lolinga pambolaki mama oyo ekomi ete amoni bakomplikation ke no mwana na ye aleki na kokufa abite mwana koko kufa boye te okola na bungisalaki mosali na nzambe esika aleka na kolalaka na memi mwana oyo nakende kotia ye na chambre wana lokola bango bapesaki ngai eloko ya bale okola bango bapesaki ngai bikoro akomisi nzambe lokola chinois ke chinois asalaka kaka biloko oyo esepelisaka bato te biloko kaka oyo ezali ya pamba ndeko na nga or nzambe na projet na ye likolo na vi na yo ezali de progrès en progrès. C'est pour cela Bible eza koloba voici mon serviteur montera, voici mon serviteur sera haut placé, voici mon serviteur sera élevé. Yamuna émission de koza kolanaka na poko na lelo. Vina yo esengeli ebataka ka likolo na likolo. Vina yo esengeli yo tombwanga. Vina yo esengeli yo zala toujours garder na osatire moko o mokile mona ete nzamba pambola yo. Oye akozala lokola ba chinois yango eza ya nzambe te. Oh, mwana mwasi qu'est-ce que senga ki asala akei mbangu na kokutana na mosali na nzambe oyo ayebisaki ete yo koboto kozwa mwana ake kokutana na ye komona bakutanaki na ye ayebisi mosali na nzambe mais pourquoi okosi ngai tala opesi nga biloko na bikoro ezondire bapesi yo dollar ya moniato yo sikoyo opesi mbongo na yo mosusu ozwi $100 oke kochange lobi na change 20 bozongisela nga 80. Bien aimé, oh, mbongo yo koko pesa batu kuna, opesi batu mbongo moniato. Yo zwi batu mbongo wana, na moto apesi yo mbongo, ya échange wana aleki na kokota na perte. Nzamba pesa kabiloko na moniato te. Nzamba pesa kabiloko na ba chinois te. Nzamba pesa kabiloko oyo ezali confortable pona tina na la vie na yo ndeko na nga. Yango na ye koyebisa yo ndeko na nga. Na kati na vie na yo. Makamu nyonso za komona eza kokomela yo. Kita eza kokende ba maladie eza kobeta yo tango nyonso makambo ebele eza kokoma likolo na vi na yo na ngina yebisa yo eza ba situation moko ezali passagère eza ba problème moko elekaka soki nzambe apambola yo ndeko na nga kanisa nzambe wana lobela ye makambo eza na bato ebele nzambe asala bango minene kati na ba vi na bango
mais lelo babosanaka yango ndeko yo ye na poto peut-être na facilité kumisa nzambe monisaka nzambe ete nzambe yo pesinga lobiko nzambe obatelinga na ye na mikili na poto na facilité mais misusu ebele bazoya na mikili na poto na nzela bamai boni baza kokufa boni baza kolela kasi yo permete ete nga na koma na kimia nzambe na kumisi yo makodo mosusu bazali nzambe abikisa bango na bakancer bien aimé azalaki na cancer aleki na kobika biloko nyonso wana eza bamakambo ofutengeli yo reveyaka nzambe oyebisaka nzambe ete nzambe yo obateli ngai nzambe yo opesi ngai makasi nzambe obikisi ngai na cancer tika te nakanisa yo bien aimé des fois ozalaki envoûté bamaladi eza koyela yo kilikili bamaladi moko ata na mikili na poto baza kodefinir yango te solution ezali te posa na yo baza koloba kaka ete maladi oyo toza komona solution te mais moyen basala autrement te bakopesa yo bakisi na bakisi outa wana emema yo na kati na badésespoir okomeli ntango molai na bopito solution ezozwama te me nzambe na mawa na ye aye akangoli yo bien aime kobikobikaki wana kanisa monene na nzambe wana yebaka ete nzambe wana azali bato mosusu bazaki mayele na bakelasi te akei kelasi azwaka te soki atangi ane moko fois double ane mosusu nde aleki na komata mpe komata na yo ta mosusu komata kaka na corruption bien aimé mais nzambe asala yo faveur alobi mwana nga kokodemere boye te asali yo ngolu apesi yo mayele apesi yo bwania yo komi komatamata baklasse yo komi kozwa lelo komi na batitre moko mpe académique kanisa nzambe wana mais pourquoi lelo toza kopesa nzambe mokongo pourquoi lelo toza kobosana ete nzambe asalela biso makambo minene lelo kokokutana ta mosusu na problème moko boye songolo baleki na kokanga yo mais au perdre contrôle au bosani okomi koloba na nzambe nzambe azalaka te peut-être batuso baye bakonsole yo okomi koloba nzambe azali te nayebi mosali na nzambe moko monene soki bato na kati na église na ye bakufeli mibali to basi yaza kokonsole bango ya koyebisa bango mosali na nzambe alelaka boye te mosali na nzambe azalaka boye te me mokolo ekomelaka ye moko bien aimé mobali na ye aleki na kokufa alela koleka kutu na bato wana oyo abandaka kokonsole bango bien aimé pour te dire ete makambo soki nano ekomeli yo te mwa yo comprendre yango ekozala te mwa yo mona yango ekozala te yo oza komona yango nyonso ezali facile me nangi nayebisa yo bien aimé na situation nyonso ekokokomela na kati na vie na yo yeba ete tout va bien. Tout va bien veut dire quoi? Qu'on reconnaître ete ata lelo makomi na kati na situation oyo ezali difficile na yeba ete eza na mokeli moko azali likolo eza na moto moko oyo ye abatelanga eza na moto moko oyo ye apesa nga elonga moto moko abikisa nga na maladi moto moko abikisa nga na baaccident moto moko apesa yo ntango mosusu elonga na kati esika oyo ozali moto moko apesa yo peut-être libala moto moko apesa yo peut-être mokanda moto moko apesa yo peut-être makambo ya menene na kati na vie na yo bien aimé esenge etokanisaka ye ezali nzambe yango nangi nayebisa yo bien aimé na situation nyonso ekokomela na kati na vie na yo yeba ete tout va bien zane longa ya kodéclarer tout va bien na vie na yo mwana mwasi oyo bien aimé bakobenga yo une femme de distinction aza na problème o mwana na ye akufi bien aimé mwana mwasi oyo aleli te mwana mwasi oyo ayimi te akangi motema mobali atuni ye ndeko na nga ange kayembe mobali atuni mwana mwasi oyo alobi problème nini yo na mosali na nzambe ayebisi mobali na ye alobi tout va bien nake kaka koranda ye visite mbangu naza kozonga ndeko na nga eske yo kokosala eloko aboye yo soki oza na mwana na kati na ndako oza na mobali na kati na ndako to mpe mwasi mobali na yo aleki na kokufa yo na banzi yo kobanda kolela peut-être kobelela ntango mona ye na kolela wana yo koleke mokili mobimba oh bible eza koloba na biso tout va bien nzambe asaka eloko nyonso na ngonga na ye nzambe ayeba eloko nini abongisaka likolo na bana na ye nangi nabondela yo ndeko na nga nayebisa yo na kati na vi na yo makambo nyonso ezali bien atango ozo komona badefete ata oza komona ondire nzambe abosani yo me naye koyebisa yo te nzambe nana abosana yo te nzambe wana aza na bomoi nzambe wana yebi vi na yo nzambe wana yebi makambo nini moko na moko eza koleka likolo na vi na yo pourquoi kopesa ye mokongo
Pourquoi ko yima yima? O yimi yimi tango molai. O leli leli tango molai. Yoza koloba yete makambeza ko simba te na kati na vina yo. Yoza koloba yete libala o kota on dirait ko marché te. Lobi e ko lala. Lobi kuno yebi place nine ko kende te. Mena ye ko yebi sa yonde ko nangai. Ba problème nyoso za nango. Ba defete nyoso za ko mona. Likolo na bana na yo. Oza ko mono ndie mwana moko eza ko simba te. Mwana oyo oza ko mono ndira za koloka maya glibela. Mwana yo ndira za boyi. Bien aimé. Nangina ebiso na ba problème nyoso wana. Ba defete nyoso. Na kati na libala na yo. Na kati na bandeko na yo bien aimé. Makambo ya kobota. Kobota na yo komi na mobulu. Mena ye ko yebisa yo que tout va bien. Yeba yete makambo nyoso ezali bien pour na tina na vie na yo. Epai o yoza koloba na ye na mikili na poto nazala mukanda te mais moto mosusu peut-être aza na Afrique aza koluka aya na poto na yo na ye na leki epai yoza koloba ete lelo peut-être na lieka ka fufu na maki mais moto mosusu azata mokokoli na lipa te na yo na ye na leki bien aimé. Et pas yoza koloba ba pantalon na nganyo se sili na komi kaka na deux pantalons na moto mususu aza kolata peut-être moko kaka ya kotoboka na yo na ye na leki bien aimé na ngina yebisa yo ete na ba problème nyonso koko komela yo na kati na vie na yo yeba ete tout va bien. Nzambe azali juste. Nzambe azaka injuste te. Nzambe ayeba kalolenge ni la bongisaka makambo na makambo pona batu. Problème ezaka na biso toyebaka na ko reconnaître monene na Nzambe te. Soko lingo fungwa na vie. Soko lingo mona makambo etambola yo kitoko kati na vie na yo. Kumisaka kaka Nzambe. Yebisaka Nzambe tout va bien. Yebisaka Nzambe ete makambo nyonso eza kolekelanga na kati na vie na nga. Problème ya maladie, problème ya libala, nga naza kokoka kobota te. Ngai peut-être na classe na okoka kozwa te. Ngai maladie eza kolekela nga. Tala nga problème na ba immigration na mikili oyo tinda ngai. Eza kosimba te. Mais Nzambe nga na kumisho quand même na oyo nyonso eza kopesa nga. Nzambe lelo bapimeli ngai mokanda. Mais na kumisho po pesi nga souffle de vie. Nzambe na ngai. Na kumisho kasi Nzambe po pesi nga bilei na mukona lelo. Ata kwanga na lipa menga na kumisi yo ata ozi mokokoli na lipa ou bien Thompson kaka moko yebisa kaka Nzambe wana nga na kumisi yo epa Nzambe azali Nzambe otala ete mwana azali reconnaissant mwana ayebi ete tout va bien na kati na vie na ye yango place nino komona déclenchement ba miracle bien aimé mwana mwasi akepa na mosali na Nzambe amoni na mosika Élisée a moni na mosika aibisi serviteur na yo ezalaki Géasi alors bien metala mona mwasi wana ezali la femme tsunami to na moni na mosika za koya na seki ya elle ça ne va pas aibisi Géasi kendo kokutana na ye yebisa ye bozonga na ye na kati na ndako na ye et puis bokende ko résoudre problème o ezali te ngai na zali na nkoto mwana mwasi oyo aleki na koyebisa Géasi tongo bakutene na bite ngana kozonga te na okinika na kutana na Élisée bien aimé na ngina yebisa yo na kati na makambo na yo bien aimé mutu astopa ka yo na nzela te soko za na volonté ozana elonga ye ozana public na yo motema na yo etindi yo okende kokutana na Nzambe kende fonce kutana na Nzambe kosuka kana nzela te yo lingo kutana na mosali na Nzambe akopesa yo solution na makambo na yo bien aimé kende fonce kutana na ye kolanda batu na mokili te biloko na mokili nini koko stopper yo bien aimé eza masumu o eza nzinga eza makambo mabe bien aimé yango eza komema biso toleka na ko refuser bénédiction na Nzambe bien aimé yo fandi tango molai na kati na bar okomela masanga nyonso kolangwa koloba te yo bosa na kakutu peut-être contrôle na makambo na yo na bilamba olati ozako longola ngoza koyeba te pote milango ebeti yo komisa zolo na yo tio d'échappement milinga kobima tango nyonso ndeko na ngai eza babiloko eza kokanga yo po mona volonté na Nzambe eza biloko eza ko bloquer vie na yo mena ekoyebisa yo ndeko na ngai na kati na vie na yo yeba ete tout va bien wana eza nini kokanisa Nzambe wana wakela yo kokanisa bolamu nini Nzambe asali mpona tina na vie na yo lelo yo se retrouve ta musu na mikili na bapoto bonimbi ebele baza ta musu na ngomba ya bakampise na ngomba ya bamangengenge batandi batolo na nse bakolela Nzambe mema biso ata na Angola Nzambe mema biso ata na esika boyo baza kozwa ta mususu nzela wana te mais yo zui yango pourquoi pas okanisa ete Nzambe wana za molamu ndeko na nga
ozana baninga na yo boni ba mati ba komine sika oyo zali oyebi combien de personnes bazako envier kolukaka lolenge oyo zali ozako comprendre ngote mais ernyo sozako lela lela ernyo sozako lela lela bien aimé nangina ebisa yo tika kolela makamunyo sozako mona na kati na vina yo ba déception nyonso eza kobeta vi na yo ndeko na nga oyo oza komona déception mais nayebi so ezali déception te eza banzela nzambe aza kolekisa yo po ete yo ozwa gloire eza banzela nzambe aza kolekisa yo po ete yo mata naye koyebisa moto moko na pokwa na lelo oyo baproblème ye amoni yango kende oyo ekomi makasi oyo aza komona ye ete azwi baretard mingi bien aimé retard na yo ezali retard te ezali nzela oyo nzambe abongisi po ete yo mata andima ete bato baseka yo ondima ete bato bamona yo ete yo keleli yo oza na eloko te mais nde place yo komona yo komata bien aimé naye kobondela yo ndeko na nga koyebisa yo ete na kati na vi na yo tout va bien nyonso tout va bien na kati na vi na yo kolela te bien aimé otenga na saki programme na kende sika boye mais esimbi te bien aimé osaki programme okende na esika moko boye songolo esimbi te oyebi nini ebombelaki yo liboso peut-être liwa oyebaki te oh bien aimé epai misu na nzambe eza komona eza te epai misu na yo eza komona ndeko na ngai sonia naye koyebisa yo ete misu na nzambe emonaka mosika epai biso emonaka te mona ete oyo nzambe alobi mpo na yo déception bien aimé tomonaka yango kaka na bafazi moko ya mabe te ezali banzela oyo nzambe abongisaka mpo te biso tozwa ascenseur nzambe abongisaka yango mpo te biso tozwa grandeur yango na ye koyebisa yo ndeko na nga rapelaka nzambe bolamu na ye mpo na ntina na vi na yo sante oza kobika lelo boni bato misusu bakoninga bakoma ta monene lokola yo bakozwa ngo te boni bato ebele baza bamioto ndeko na nga me yo ozwi sante wana kumisa nango nzambe yo ozwi elamba oyo kumisa nango nzambe ozwi muteke na mokolo na lelo bondela kumisa nango nzambe ozwi mokanda na mokolo na lelo na kati na esika yo ozwameli kumisa nango nzambe yo ozwi mosala kumisa nango nzambe yebisa ete nzambe oza bolamu nzambe ozali boye nzambe wana kokanisa yo pona kofungola bakambo ebele pona tina na vi na yo pourquoi oza kolela pourquoi oza komimono ndi ozali abandonné beneme na ye koyebisa yo yo ozalaka na yo abandonné te nzambe ayebi yo bible elobi na ngai nzambe ayebi biso yambo ete tokota na kati na mabumu ya bamama oyo babota biso nzambe wana ayebaki biso déjà et puis il a formé un projet de bonheur et non un projet de malheur pour ta vie mais pourquoi oza kolela lela pourquoi oza kolela lela monisaka nzambe loba nzambe yo okeli ngai na elilingi na yo nzambe yo okeli ngai iponga na mata mais situation naza komona ndenge eza kosepelisa ngai te mais lokolo ozali nzambe olobi nini mpo sunga ngai olobi nini mpo mema ngai na kati na grandeur olobi nini mpo mema ngai na kati na baperse nzambe wana ayebi nzambe anayebi lolenge nini na kofungola yo mwana mwasi oyo akutani na mosali na Elize mosali na nzambe bake na ye nzela bake na ye tina mboka pasi mama wana azalaka ayebishi etala mwana oyo bino bo bakinga na kozwa mwana oyo nzambe apambolaki ngai me mwana wana akufi bien aimé mwana wana balobi akufi Elize akoti na kati na chambre epai mwana nazalaki abandi abondeli tikino mwana na lamukaki akosoli apemi abengi serviteur na ye Geazi alobi pesa mwana na mama na ye aza deja ya kubika mama na tama moni mwana wana aleki na kosote pona koloba nzambe ku mama oh bien aimé na lingina matise loko moko na kati na vi na yo eloko yo za ko ignorer nzambe apesa kabiso makamu nyonso o soki apesa ye bakena ifo kene na yo likolo na likolo nzela na yo wana oza komono ngeza nzela ekulusu yango nde ezali nzela ya loi yango nde ezali nzela ya elevation na ye komonisa yo na poko na lelo problème moko te bo ebeta motema na yo ta résurrection ezali bien aimé na poko na lelo nangina yebisa yo maladi eza kobeta vi na yo ezozwa résurrection au nom de Jésus ba retard yo za kobika na kati na vi na yo eza kozwa résurrection na kombo na Yesu Masia problème ba accident oza nango eza kozwa résurrection nzambe wana bungisi elonga pona tina na vi na yo pourquoi oleka na kolela tala élévation pousseni na porte na yo tala grandeur na nzambe tala monene na nzambe ndeko na mulumba tala grandeur na nzambe
Zambana koko bimisa yo epai yo zali. Epai yo omoni ozali ya kokangaba. Epai yo omoni ete nzele zali te. Balobi ete foto kota na mikili na poto. Menaza koko kota te. Mena ebishonde konanga mulumba. Soki okangami na nzambe wana. Nzamba ebi lolenge ni na kofungola yo. Ebi lolenge ni na kolongola yo. Place yo zali. Akotisa yo peut-être nesika yo zolinga. Pesaka moteme pana ye. Yebisa kaka nzambe tout va bien. Quand même nzambo longo linga na kati na Congo. Nzambo meminga na mboka opasi na komeli awao. Mais nzambe pa ina komeli, tout va bien na komisio. Mais nazana besoin na français lisusu na koma lisusu mwa mosika. Nzamba na ebilo lenge nini ya kofuta yo. Nzamba zali chinois te. Po etalega na kopesa yo makambo na mikie. Nzamba zali chinois te. Apesa yo makambo e bukanaka. Makambo ezaka makasi te. Biso nyonso toyebi sapatu na ba chinois erumelaka te. Elamba na ba chinois erumelaka te. Makambo nyonso ba chinois esuka kaka ya kobeba. Makambo nyonso na ba chinois koma kaka nini. Mais na yebi kutu te bano ba chinois babotaka so bakufaka avant so pe ba rumelaka na yebi te. Mais na ye koyebisa yo ete. Nzambo wana kelinga ina yo. Azali monene. Yo za kolandanga na pokwa na lelo. Situation nyonso za koleka nango. Yeba ete tout va bien. Nzamba telemi pota sunga yo. Nzamba telemi pota salawe longa. Kake loko moko ezali. Ko zala stopete na nzela. Babiloko nini eza ko stopo na nzela. Ezali masumu nde konanga. Ezaki ndumba oyo komisiongo arme na yo. Ezaki ndumba oyo komisiongo penza baton de Moïse. Yangone muteko kabuelo mai. Ezali tende konanga. Makama mabeo ezako bila na kati na vina yo. Yango muteza ko stopo yo pomo na peut-être guérison te. Pour mon peut-être le boko na nzambe lisusu tende konanga. Or le boko na nzambe telemi déjà likona opona kopambo na yo. Mais ni neza ko kanga yo. Ezali biloko linko stopé yo nde konanga. Ou ezali masumu. Ou ezali makamwa mabende konanga. Bien aimé son na ebisho tika masumu tende konanga. Nzambe wana peut-être akotala ngai bien te. Esengele na yebisa yo. Arse monene ya kokota na boko zalo lezaka koboya masumu. Masumu ni nezali esengele koboya. Boya kindumba nde konangai. Boya o nyoso ezali peut-être ya ba hotel ya bikobo ndeko nanga. Boya nyoso ezali ya kochola ya kotonga. Boya nyoso ezali ya ba discrimination ndeko nanga. Boya nyoso eko sepelisa nzambe te. Ndeko nanga linda zanga. Nzambe wana zana bezo to kota na kati na progression. Nzambe wana zana bezo to kota na kati na ligne na ye. Ndeko nanga binyero bushabu. Nzambe zana bezo to foncer. Nzambe zana bezo to foncer to kende penza mosika. Mais c'est dans ma cambouébélé ça kokanga biso. Mais nyonso tout va bien na ba vie na biso. Tout va bien de konanga. Pas film bama, tout va bien. Tout va bien na ba vie na biso. Nyonso ezali bien. De konanga damwanza tout va bien. Nzamba kongise makama malamu pona tina na ba vie na biso. Nzamba lingete ba vie na biso efungwama. Nzamba lingete ba vie na biso kende mosika. To foncer bien aimé. Tala tina nini mama oyo mwana na ya sekwaki. Yango na ya ko ebisa yo nde konanga. Yo poza ko sekwa na makambo na yo nyonso. Problème nyonso na kati libala na yo eza ko sekwa. Libala na yo ezwa ville lelo ndeko nanga. Libala na yo bana na yo mona ki bakota na kati na ba désespoir. Lelo bazoko zwa vie. Bien aimé. Vie ezali ndeko nanga pa na nzambe. Tout va bien. Yebisa ka nzambe. Oh lelo za ko regretter. Oboti bana moko peut-être bazali ba mongol. Oboti bana moko peut-être bazali ba malformation. Oza kolela bien aimé nzamba yebi batoro babota ma ba aveugle ne lelo pe misu na bango mona pe bakoma komona bazaki banani batulo kola yo yango na yebi problème yo se komela yo yebi sans nzambe tout va bien na problème ya bana na yo tout va bien problème ya mobali na yo tout va bien problème ya mwasi na yo tout va bien papa na yo likamona ye loba na nzambe tout va bien problème ya mama na yo loba na ye tout va bien bande kodo nyonso tout va bien bien aimé. Et là, comment côté comme la yo na kati na difficulté. Pour être résurrection za kokota. Na pesi motomoko résurrection na poko na lelo. Na pesi motomoko grandeur na poko na lelo. Na pesi motomoko ouverture na poko na lelo. Na kombo na Yesu Masia. Na telemi lokola en qualité de serviteur de l'Éternel. Ya koye biso yote makamona onyoso za komona difficile lelo za kozwa vie. Lelo za kofungwama. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Fungwama yo muto za kokangama. Fungwama yo muto za mokando zwa yango. Yo muto za na problème libala zwa libala na kitoko. Yo muto za na problème à kobota bota ndeko nanga. Yo za na problème à bavutuma. Za la délivrer au nom de Jésus. Tout va bien. Tout va bien, bien aimé. Tout va bien. Ya on a eko ebiso na poko na lelo tout va bien. Kanisa ngai ndeko nangai. Na parole na membelo na poko na lelo ya tout va bien.
nzambe wana esengeli asala makambo minene mpona yo. Yo okangami ntango molai, envoûtement evlati yo ntango molai, nayebi so te tout va bien, ozozwa guérison, ozozwa épanouissement, tout va bien, ozo koma free, ozo koma libre na butu na lelo, tout va bien. Rien que kaka soko tiki ndeko nanga. Oya mabe oza kosala. Oya mabe oza kosala. Bible eza koloba, l'Esprit de Dieu nous enseignera sur toutes choses, bien-aimés. L'Esprit, le Saint-Esprit rendra témoignage à l'Esprit. Alléluia. Bien-aimé, yo moto kangami. Yo moto monite makambo eza kosimba te. Yeba ete nzambe wana ligi. Otika oya mabe wana atela sana tia loboko kati na vina yo po ete makambo na yo efungwama. Yo juli bakuna koyoka nga na poko na lelo. Na bondeli yo, na ebiso eloko moko te ezali difficile na kati na vina yo. Nyonso ezali nango bien, nyonso ezali nango kitoko, makambo ekofungwama. Soko za komona eza ko résister yo, ezali peut-être yo moko, ezali peut-être yo moko lingi kotika te nzamba lingi na yo fungola. Yango wana za komona ba désespoir. Yango wana za komona eloko moko te za komema o likolo. Mais kasi lokolo yoki mbela na nzambe, lokolo yoki penser na nzambe na poko na lelo. Nzamba na lingi osala boyo, osala boyo, osala boyo, osala boyo. Nzamba na yebiso ke tout va bien. Tout va bien na lingi sko amema yo na kati na guérison. Alingi sko amema yo na kati na lobiko. Alingi sko amema yo na kati na ouverture. Alingi sko amema yo na kati na grandeur. Alingi amema yo na kati na grandeur, na élévation. Alingi amema yo na ba dimension moko na lokenda te. Tango mola yo lele na kati na chômage. Nzamba ninga pesa yo mosala malamu ndeko nanga. Yanga lobina yebisa yo tout va bien. Alobina yebisa yo tout va bien. Alinga pesa yo ndako kitoko ndeko nanga. Yanga lobina yebisa yo tout va bien. Na ba problème nyonso za kolela. Nzamba na lobina yebisa yo tout va bien. Nzamba lobina yebisa yo ete makambo nyonso za kitoko. Ndeko nanga luisani mboyo maweja. Nzamba lobina yebisa yo ete tout va bien. Tout va bien la kati na vina yo. Tout va bien. C'est-à-dire, nzamba linga mema ona kati na grandeur. Nzamba linga mema ona kati na ba personne de konango za kolanda ngai. Tout va bien na kati na vina yo. Tout va bien. Eloko moko teze na bakokoso. Eloko moko teze ya kolela. Rien n'est impossible à celui qui croit. Nzambo na kelinga na yo. Azali capable na kopesa biso nyonso biso tolingi. Tika ete nzambe na nga kanisa yo. Tika ete nzambo nga na bonde la kasa la yo bolamu. Tika ete nzambo na bonde la kwa lobina yebisa yo ete tout va bien. Apambola yo nebele. Termine kanga ngo tout va bien lelo. Na poko na lelo. Termine na poko na lelo na yebisi yo. Tout va bien. Tout va bien na vie na yo. Tout va bien na bana na yo. Tout va bien na bakelasi na yo. Tout va bien na problème na yo mosala. Tout va bien na makambu nyonso. Tout va bien. Nzamba linga fungola. Tout va bien. Nzamba linga sala ndeko nanga. Ozwa lubiki, ozwa vérité, ozwa grandeur. Na mboka nyonso ozwa meli. Na bisika nyonso ozwa meli. Na ba États-Unis, na Europe bien-aimé, na UK, na mboka na Afrique, partout na Asie, na Océanie, na biso yote tout va bien. Kanisa kaka nzambe wana, nzamba kofungola yo. Bandeko balingami, nzamba sala biso bolamu. Lokola ete apesi biso penser na poko na lelo. Yango na linga kito yoka, yango na linga kito kabola na poko na lelo. Yo zili bako akolandanga, tika ete nzamba kabola yo, nzamba pambola yo. Kabola message yo na bandeko wele, kabolela bango, bao bazali na kati na distraction, bao pe bazali empêché, pesa bango message yo ndeko nanga, bako kanisa, et puis bako yeba lolenge nini bako zonge pa na nsambe. Kolo kumama na yo poto zali elonga, kumama na yo poto zali bikamwa. Merci na pensé na poko na lelo, opesi na peuple na yo. Tika ete nzambe bazo ya ngo nkolo, batia ngope na kati na misala. Na kwesi nyonso o ya ba oubli, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kumama libela libela. Amen. Ndeko yo zili bakuna kolandanga. Ndeko nanga tika ete nzamba pambola yo. Tika ete nzamba sala o bolamu. Ndeko nanga Dolce Gemelase. Patriarche tika ete nzamba kumama pona yo. Nzamba pesa yo ebele. Ndenge alobi tout va bien, makamyo se zali bien. Soki nzambo wana zongi te. Nde na kanisi tokokuta na bino. Na mokolo o ezali koya, o ezali mokolo na lendi. Tika ete nzambe apambola bino.